Pardon, vraiment pardon. Soko koto elingi. Problème te wana na nga mwasi na mo. Nga en plus nga aidaka. Nga aidaka na eloko ozali nango mposa te me na aide yo na nga. Nga aidaka. Kosala pena sala pena effort na aide yo na makambo nyonso. Ata na makambo mosusu oyo okanisa te me oyo nga deya nakanisi yango aide yo. Merci vraiment. Yandi naza bolu moko ozolianga fort. Ah. Nga pe leki no donc naoliama fort mais nao souffrir so aide nga vraiment nzambe apambolaka tala ngai ayedaka bato ebele merveille baku nsaka mwasi ya pembe bote sans hydroquinone aya na ngai ayebisa ngai nana mposo oyede ngai na ede na babiloko mosusu elo mosusu alobi te me na ede ye kaka ah. alobi na ede me na ede ngai ayedaka bato fort professeur na biso gelo hd makuta donc nde eza boye nazoliama hd makuta ah. sengaka makuta eh makuta nauti kopa bajo bajo kandula le grand dormeur bonase ayebi bajo kandula eh, ah, basala na materiel ya moto mpo ndenge oloba bajo oyebi na lokola bajage eya na ngai aza dromer obengaki tempo ah. nauti mpa na yo makenge na ngai nayebi te epalakisi nga kaka yo après pour planète mars nini elandaka ah, après planète mars planète nini elandaka eh. Bon, tellement eza mathématique, namoni eza ekozala baformule ya badelta mais question mpo tuni nga naomona ndeti eza sur avenue oyo nga nanga moto ya baavenue ya nsima nafandaka mpe kote oyo te kasi yango nalobi ti te mpango ndenge ezokendela ya lokola kaka ya tepe mo ya avenir eza ya travail personnel professeur oyebisi nga boye te akomisokomisa na baye nanga mbanga baklasse yango ye yebisi nga ah, classe c'est l'avenir nga mpona koma boye mpona koma mpona koma irresponsable nde naza boye eza classe ya petit wana ofela telefone aye tellement namoni ke afandaka awa ako koyeba nauti na boye na se alakisi ngai yo yo mpe ozolakisi ngai moto mosusu nanga nafanda na quartier ototuninga okinga question sur mathématique après planète mars kalo elanda yaye na nsima na oyebi te mais eza formule ya delta opanzanga motu oh, tuna type wana wana mposo opanzanga motu eh. oh. mamba classe oyebi nga nde na sisa classe ande nga sisa classe oyebi nayebisi yo nga azali makasi te na mathématique wana mama mathématique yo otuna nga bongo ndeni ta bapecho basopisaka bato après planète max nini elandaka baformule ya badelta na bino boya nango bamikolo yo moni biso biso aseri totanga tobenga w bino bino momo babenga ba w bopesa mindele teti obenga w w w biso toyebi yango we iyo okoma obenga i ya monene biso toyando abenga yango u wa moto akomi umaga yo ntango yango imaga biso otanga sera babelge olata kupe mokie omati chaussette yoka taille na basoda biso otanga na basoda omwa pena soda kala ta mope nde monene demarche ya bien moto atonda me basoda lelo ta mwa lokolo moke na demarche ya opaka na star Bonjour yaya. Oui, bonjour. Eh, excusez ngai eh. Nauti pa yaya wana nde ayebisi ngai naye epa na yo. Yaya wapi? Oya mpo na ngai à propos. Na na problème ngai leki na mwasi. Wa problème? Olongoli zemi? Te zemi te. Eza kaka ndeke na classe professeur na biso apesi ngai te mpe moko ya nayaka na besoin nayeba. Après planète Mars, nini elanda na nsima? Pardon. Après nini? Planète Mars. Otanga na école? Otanga na collège Baboma. Collège Baboma. Après planète Mars, ezalaka planète nini? Euh, you come in. You seen this? You love WWW Shamaïcain. Nayoka te. Oui, mpena mona classe anglais ozo comprendre te natuni yo soki professeur na bino komona ye nani nalobi déjà bajo tempo bajo tempo kasi yango natuni na anglais yo kamene yo ww shamaïcain olakisa professeur na bino komona ye nani ayoka na ngai. Excusez nga no d'abord. Natala na météo. Merci. Après planète Max, donc planète janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Donc c'est que janvier, février, mars, avril. Euh, nasolesi na météo météo ayebisi nga après planète mars toyaka na planète avril après planète avril omoni ata na classe ntongo to batangisa bino na classe euh, les 12 planètes de la semaine ils sont qui sont janvier février mars avril on eza ba 12 semaines de la planète janvier février mars avril juin juillet août septembre octobre novembre décembre kasi yango wana yango wana basali après pour planète mars nde yaka planète avril après planète mars towana planète avril donc soki ebungi yo esika prof prof raisonner les 12 semaines de la semaine sont qui sont janvier février mars avril 12 mois de l'année petit nanga okoma okorige nga tongo neneneni petit nanga mpo nga na posa poto nga fana bato ya mayele lokola badavid kapala 7e art na kati ya baallemagne wana na kati ya babundes ayiki eposa poto l'homme très intellectuel ah, azala na kati ya paris allemagne paris david kapala 9e art allemagne paris mwana paris ya solo comprendre kaka ke oza vraiment mayele planète avril wana mwa place na biso mpe métis noir kikita kikita wana na brésil ayebisaki ndenge yango kasi bango balaka na baniki sheta ti nga sikoyo na soniki sheta ebiki nga solo na na météo yango epesi yo raisonne kaka les 12 jours de la semaine ils sont janvier février mars avril planète avril oza raison ozwa moko merci ya nanga nandoleka kaka bozo na mono kaka na tshota avanda ah pale ya biso yango akishinga komona ni yaya posa poto posa poto posa poto posa poto euh, soko soko ozolobi kaka le soifé de l'europe le soifé de l'europe ah parole bapesa ye non ye nga grace na makenge eh. yango naleka nakozala mayele na classe otangaka tokende wana zoba yo otangaka te zoba mwana oyebi ata les 12 planètes de l'année te faut raisonner les 12 planètes de l'année qui sont janvier février mars avril oyebi ke planète avril eza wana